Mais ce sont les mêmes gens qui t'ont vendu comme ça. Il y a une d'elles, lelo, azo poste kaka yo. Toloba nini? Mpo nga déjà nasi nalobaki na F victime, ye ata aposte ndenge nini, tant que nga naza wana, nakoboma ye. Amiyebi ye mo nga abengaki mabole. Amado lele, lele baya ya ba Amado nyonso ya ye. Esabalo. Bana Kinshasa, bana Poto, pe bana le monde entier, ba vacanciers pe ba vacancières. Flat Hotel, Bali Center, son cadre kitoko mpo na kopema mpo na bino bato bolela luxe ya makasi. Bazali na mobange na salle de fête oyo ezali na 400 places. Confort elali awa na niveau ya deux fois te. Oh, bokomi déjà? Eh, nakomi déjà. Oza na beau-frère? Ah ouais, c'est bon. Ah, na passe oye. Boya na Bali Center, 7e rue. Awa ezali mpo na bafete na bino bato bolela kosala mariage, anniversaire, conférence, collation de grade, réunion ya service to ba croisade, boya kosala awa boza mobimba. Mama, na salle de fete Bali Center, libala na yo ekoleka ndenge bayambaka Yesu na Yelusaleme. Na Bali Center, eza kaka salle de fete ya pamba. Mwasi. Eh, mobikisi. Tata ayoki kolela na yo. Napesi yo libala. Bongo eloko nini ezangi nalakisa yo esika okosala fete na yo? Salle eza se moko. Bali Center. Bali Center. Olobi yango, soki oyimi, nabotoli lipamboli na ngai. Te mokonzi, nayimi te. Na Bali Center, excellence dans la simplicité. C'est naturel oh. Napesa ba remerciement na famille mobimba ya prophète Moïse na Londres. Mwana ne auti obima licencié, donc Jourdain Kabodi, donc licencié, donc bauti ovide ba classe. Donc na profiter vraiment na remercier famille Kabodi mobimba oyo bozolanda biso vraiment na Londres mobimba, surtout prophète na biso Moïse. Donc félicitations ndenge mwana no ya liboso asilisi vraiment ba classe. Bolingo lokola lianzi na lokolwa moto, mokolo yango ekotaka ye ebalaka te, me na ntango akobima ekomi osala yo mokusa. Poso na misuni nyonso susi emema ye, etikelanga mikuwa ye tamala mikuwa ekomi ovide bina weje mama ya mukalenga isha imaweja ana mama makumani Yesu mobanga Yesu wanye oh Yesu mukalenga shabana wani yoyo. Elilingi ya mpema o Nzambe ayo, elilingi ya mpamba, elilingi ya mpamba, elilingi ya mpamba walitachamala. En tout cas, que son âme repose en paix, Ken Piana, je me suis rappelé, Tokenda tourné en Floride, on avait beaucoup. Esalaka ntango toke tourne baredi basala so ndeni ve bokula aloba omoni bailo kanto viva la muzika eza nano ngai so nazwi kaka molangi na fourchette na bandi obeta na obeta bato baobina. Fabrigas, on parle de Fabrigas, de mauvais garçon. Quand so moto aza ko exprimer yo nde na cité, omona pena que tu es vraiment plus que même un vampire. Moi je pense que pour les gens qui, les gens oyo bamona nga bongo, eza bango te, faute na bango te. Les gens ont brandi Fabregas comme ça. Esobolo sopa lupemba napesa makambo. Alda. Ken Piana. Ken Piana. Solo solo na bino mpe bana Europe mobimba. Tala! Bonne occasion ya célébration ya 8e anniversaire ya chez Djonga Nganda Ntaba. Oyo ekozala célébrer mokolo ya le 10 août prochain avec impact na idéologie. Mwana mama yaka ozwa chance ya koparticiper na soirée kitoko oyo ekosalama opesi mbwambwa aboyi avec la participation ya baartiste musicien oyo bino bolingaka. Emeli alias de Mingongo akozala, Suzuki 4x4, CNN Alligator, Titinal Capone, Fila Basele, Nono Atalaku, Zoebela bakomi kwiti kwiti, Gigi Fall le Brazzavillois wa Balonzo do ya Congo, Roi David de Mukuse, Pembe Tenge na Dudu Bas bakozala mobima ndenge ya liseki te. Esili wana te te te, bainvité mpe ya somo oyo bino bolingaka bakozala avec impact na idéologie. Wana tomoni bongo Juna Mumbafu, Dokolos, MG30 mpe Burman Idolo bakozala mobimba. Papa, mama, ndeko, mpo na organisation ya soirée eleka kitoko oyo ya 8e anniversaire ya chez Djonga Nganda Ntaba, en tout cas basurprise ezali ebele ebele ko aanana. Mpo na contact, zwa papier mpe stylo mpo okoma te: 06 35 47 51 81. Eye bongo mpo na baadresse, pusana maleme maleme na 13 rue de la Pointe, 93130 Noisy-le-Sec. Ozala mobimba chez Djonga Nganda Ntaba. Mpo na droit d'entrée, na 10 € na yo ya pamba, oza mobimba ya ndenge aliseki te. Bana mama, chez Djonga Nganda Ntaba, en tout cas nzungu ekotoko na mbiesi ya liseki te, eyokani. Voilà, merci beaucoup bana Congo. Bandeko bolanda biso vraiment ebele à travers le monde. Lelo vraiment toye kopelisaka moto likolo ya moto. Toye awa na Villa Nova chez Fabregas Maestro, artiste oyo nalobaka ye vraiment akanga génération na ye na ndenge na ye. Artiste oyo alongola impolitesse na musique. Artiste oyo asalaka succès sans kofinga bayaya. Artiste oyo tobenga lelo enfant béni na musique congolaise, ndenge bayaya bapesa ye bénédiction, parce que sans impolitesse tozomona miziki na ye ekendaka toujours liboso. Tokobeta masolo ebele, nazanga moko te, naza na Manique de John. Toye na ye mwa featuring wana esalaka mwa bien. Mais lelo eloko etindi nga na ya, nazomona Fabregas chaque album mayele ezokola kaka. Compliqué dio. Voilà. Alors Manique de John, nayebi te soki okobanda nanu première question. Voilà. Leader, avec tout le respect que je vous dois. Attends un peu, on va mollo mollo. Je salue d'abord tout le monde. D'abord, je vais commencer par le bon Dieu qui nous a donné cette souffle de vie pour qu'on se rencontre aujourd'hui parce que c'est la première fois. Je voudrais vous remercier. Jour nalobaka na okutana na yo pour la première fois, je parle na lingala mpo bapeuple na biso baza en dehors du pays, eta na biso bayoka. Fabregas, merci beaucoup ce que tu as fait. Pour le jour que Babi a été décédé, tu as donné tout ton temps. Depuis que le corps est sorti, banda na morgue, ti na nécropole, il était là. Il n'a pas dormi. Olala te, oyemba butu mobimba. Yango monaka ntango ozalaka na guerre, natuna yo mpenza, nakota guerre na olobi nga nalobaka te, nga na répondaka bato na silence. En tout cas, merci beaucoup à toi. Pour commencer d'abord, enfant béni, enfant béni, tozobenga ye enfant béni, l'orchestre béni, Villanova béni, hein. Merci beaucoup. Nga na okende, nga akendaka na kaka likolo. Osengi ya na yo pardon, bato ebele bakritika yo, critique wana esala yo ndenge? Je dirais tout simplement merci na Ken Piana, boss na biso ya Fimbu na Fimbu. Et puis merci na yo Maniké. Ce que j'aime c'est toi, c'est du fait que tu es sincère. Quand je te parle comme ça là, j'ai de larmes aux yeux. Mon émission de combien? Chokora azali grand frère, azali parmi bayaya oyo ba construire ba biso. J'ai envie de te dire que c'est quelqu'un que je respectais beaucoup, c'est quelqu'un il m'a enseigné beaucoup de choses. J'ai eu nayebana na ye Babia Ndonga, mpe ya son âme, nayebana na ye na nzela ba impolitesse na biso kaka ya Wenge, nde ezalaka motu ebaluka matete, tout ça. Jour moko nakutana na ye kote mo boye, Wenge Musica, Quartier Latin, tout ça. Nakutani na ye, atelema na masta na nga Omba, parce que nga nakoli na Omba. Na ye nde Wenge fo nde tokanisaka Wenge ezali. Et Omba abengana ta, wana nani yango bana babia eloko nini? Nasala neti naboyi ko. Nanga petit na nga yo bana nga masta na napusani koyebana na ngai ezalaka bongo. To napusani nabimisi lar na car nde tokanisaka ndula eza guerre. Nabwaka mbongo kote Sokoro azalaki. Bato baye neti kowela mbongo ndeti guerre ekendaka nde tondo sala na kala. Koyebana na ngai na yango wana. Et puis tango tokabwani bongo toye kokutana na ye na ba Luanda. Namoni sikoyo mutu nasalaka bongo à l'époque. Kaka tango toza wana ayebisi ngai ya oza age moko na baleki na ngai. Nga moko donc e derangea vie na nga tina luka Omba toke mona ye toke nasenge pardon. Tokutani na ye na Omba abi na nga kaka tango osala ye bongo nasi na milimbiselaki yo kaka wana. C'était son genre. Eh, abi nazwi yo lokola nde oza bokomi leki na ngai na adopte yo na famille na ngai. Pe nakoma kozala na ye na ba concert na nga ba Luanda, il était toujours là pour moi, il me disait petit na nga tala boye tala boye. Il y a plein de choses oyo namonaka lelo ye ayebisaka nga yango dejà. Paix à son âme Shokoro. Sikoyo tango namonaka yo, namonaka na Prince, nakokaka ko nakoka pembeni na bino te. C'est-à-dire naomona lokola non nayebi te quoi. Omoni tango tango makambo na biso yaki na vie na nga Quadra Kolaman na sika napesi ba mbote esika ali. Ye moko évoquer yango tout à l'heure abi na nga Fabro nga nakokota wana nakotya mafe nako naza kosere nakolinga komona yo ozobunda te ozobunda ata ozobundela nga nalinga omona osala guerre te na yo oza neti mère. Parce que swaa nga makasi, swaa nga makasi. En tout cas komona eloko osala butu mobimba oza mutu okoka kokende olala ti bazokende bakotisa babia na morgue il était là donc ngam nayebisaki Ken aza enfant béni. Je suis tellement flatté nde namoni yo awa namoni Ken Mpiana de tout le temps ye kutu makambo ebele ebele dans famille et moi je suis tellement honoré, je suis tellement content que tu t'as pas idée na deux phrases no évoqué liboso que Shoko aza na vie na ngai donc nayebi nde na expliquer yango te mais komona bato ba ba tenir ba langage ya bongo so osengi grand frère na ou yaya to vieux pardon et ça m'étonnait pas trop parce que on n'a pas le même niveau, on n'a pas la même manière de voir les choses, on n'a pas les mêmes éducations. Je la condamne pas aussi, je la condamne pas jusqu'aujourd'hui. Même il y en a qui persécutent, qui sont contre l'idéologie qu'on a instaurée, les Mumpe, Benda, tout ça, ils disent que c'est les Kiyuma. Pas de problème, ça me dérangeait pas du tout parce que elle omoni moyibi ayibi okamwa te, c'est-à-dire ye na niveau na ye il faut amona ngo kaka eza kiyuma. Mais soki moto atanga mpena baclasse aza censé aboyi idéologie wana nde okoyoka mwa mpasi. Mais soki omoni moto deya atambolaka vini eza kofinga kaka bato, amoni yango mpe eza kiyuma, eza mabe, donc eza normal mpo na ye, ça me dérangeait pas du tout. Mais objectif na ngai eza te bato wana batikala bongo, non, bato bachange. Jésus Christ azalaki kaka mpona bato ya malamu te, azalaki mpona bapêcheur. Nalingi objectif na ngai ezali tozala uni. Namona un jour Ken Mpiana na bandeko mosusu basalaka ne mpe mosala moko bayokanaka te, bayokana. C'est vraiment tout un état d'esprit. Ken, kokanisa te soki oza na mpasi baninga na mosusu boyokana na bango te baa na esengo. Na monga namona yo moko osala ba bacampagne to bakanga ye master na bino moko bosala na mona internet na ntango azalaki na libanda bonde oyokana te, maza na kati ya boloko, yo ozotambola partout mpona kobeta kosala bainterview. Non, eza mpo boza bacongolais avant tout. Moi, je suis pour la paix, je suis pour l'unité. Ceux qui vont adhérer, tant mieux. Ceux qui vont pas adhérer, ils ont choix, ils ont leur choix. En tout cas, merci beaucoup pour moi, président Fabo. Tu as d'abord honoré tes parents. Ta politesse, ta façon de prendre les choses. Tu honores tes parents. Félicitations à tes parents. En tout cas, papa na maman, ceux qui baza en vie. Ngai Manike, mama Elisa na papa Keli, napesi bino félicitation makasi parce que boboti mwana na bino oyo boéduquer bien. Alors éducation wana ezoganga na kati na ye. Félicitations à toi, merci. Voilà, alors merci beaucoup. Alors tolingi tokɔta sikoyo na mwa polémique, mais toyoka nanu mwa ta moke ya miziki. Ok. Épave. Non, fusible. Hein? Fusible. Rumba. Naloba le roi king. Nakolobaki rumba. Oh, chibele bele. Fusible bolingo. Kati yango na nku. Olalisi ya ngai motema molili, butu ekomi elastike, ntongo ezotana te, nga na miso mpongi te, bapense sime oh, mosindondo. Hey. Visible bolingo kati yango nako olalisi ya ngai motema molili, kutu ekomi elastike, ntongo ezotana te, bana miso bongi te, bapense sime oh, mosindondo. Misapi mitano oyo Nzambe akela, soko katita mokumla lekusu oyo ekomi incomplet. Bolingo tout à fait levir na pata mikate po evimba, il faut remplir moi certains critères. Love esengaka ebele ya bakale, love esengaka liboki ya batendresse avenkamani, love eza te kukule ya mbelembele mwanango mama na yo rumba me bolobaki rumba te. Hey. Villanova yoka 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 yoka. Hey. Yoka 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 mama bolingo lokola lianzi na lokolwa moto, mokolo yango ekotaka ye ebalaka te, me na ntango akobima ekomi osala yo mokusa adefo, ekomi oxige yo mpe mbanzi ya nkombo neti mpe bolingo mokolo yango eyebandaka eyebanaka, me mokolo asuka eyebanaka te, jour asuka ekomi oxige bopito, ekomi omema yo na bacentre ferme, ebebisi bongo ememi yo moto, nakomi omilobela si je savais. Hey. Hey. Rumba visible bolingo katianga na koye yanga motema molili elastique ye mokanya malene tesa Jonathan, Jonathan bolingi tozali mputu mabi na ngai ndele mosikero trésor ya bamerle etange kura atianga na koyeba olalisi yanga epave ozokomi elastike maoma obreke ama avake na banda polemike toyemba moke. Voilà. Merci beaucoup. Alors, Fabregas. Ousmane de clap. Ok. Rumba. Toke. Poso na misu ni nyonso susi emema ye etikelanga mikuwa ye tamala mikuwa ekomi ovide bina weje mama ya mukalenga isha imaweja ana mama makumani Yesu mubanga Yesu wanye oh Yesu mukalenga shabana wani yoyo nzoto na nga kabina snel 6600 volts, soko osimbi ngai ya mpamba nakoki kokomisa yo sombre, kutu kabina snel ezalaka na 6600 volts, nakanisa ya ngai eleki ye elakisi ka pasi peleki, natikali elilingi ya mpamba, nzambe elilingi ya mpamba ekende o ngi ya mpamba oma elilingi ya pamba Villanova. Quand on connaît, on connaît. Joël Joël Igududu bigu Ndato basi. Elilingi ya mpamba, elilingi ya mpamba o Nzambe ayo, elilingi ya mpamba, elilingi ya mpamba, elilingi ya mpamba alitata bala ah. Tolobaki rumba. Ok. Nzoto yo, nzoto yo, bozomona wa epave ya mpamba, moto nango esembeta na susi na tikali awa epave Alita Chamala. Maestro Fabre, banzembo ya kitoko nani apesaka yango? Eh, banzembo mosusu mama sta mosusu baparole totravaille na baparole ebele, mais après nga moko mpe naza nakomaka banzembo mosusu eh. Est ce que esalaka plaisir na age na yo obimisi bakoko ebele? Oui, esalaka nga plaisir certainement, mosusu mpe esalaka nga soni, c'est-à-dire moto obimisa eza edépendre na nini azoloba, c'est-à-dire soki moto obimisi azosala esengo na société, esalaka mpe plaisir, mais bana nyonso baza ya yo, mais mosusu ntango mosusu obimisi mwana moko azofingaka fingaka bato, c'est la honte quand même. So obimisi mpe mwana mosusu azosala valeur ya sika awuti moni manike nde aloyi boye, apesi éloge mbala mona mère na biso, po mère moto adikaki ngai. Soki mwana nanga mpo asala mambo ya boye, par exemple Bina File, il me fait l'honneur, c'est-à-dire aoleka na batelevizio, azolobaka non, tokabwani na boulot, mais Villa Nova etikali pane na ngai, c'est comme ça que ça fonctionne. Tomoni sortie ya cible, tomona baexemple mosusu ya série ya Les Marquis, bamusicien bakita Wenge Musica Maison Mère, baki osala préparation ya disque au même moment Werrason azalaki na studio. Tomoni mpe awa obimisi cible, mais na moment ya préparation ya cible tomoni badépart ezalaki vraiment ebele. Ezobangisa yo te ke biloko obeti to retrouve yango mpe na baalbum ya bandeko na biso ebele oyo bauti olongwa? Ouais, non, ebangisanga te, ils peuvent les sortir, eza nzembo ya père na bango, c'est normal. Bakobimisa na bango banzembo na nga, so bayembi yango, eza ata problème moke te. Sinon nga, depuis un moment, j'ai adopté un système: Villa Nova, c'est un groupe où moi je suis l'effectif du groupe. Fabregas, c'est une autre personne. Normalement todoit osala deux albums, album ya Villa Nova na ya ngai. Badépart wana eza na kati ya Villa Nova, eza na Fabregas te. So tana album wana, travaille yango na bato mosusu, c'est-à-dire c'est d'autres personnes en Europe, bavillageois babeteli nga, babi na nga tokotikela tout, mais intro totikela yango te, yaka nango tobolela yo nga boya bino te, ya biso mpe ezali, mais oyo tozopetela yango, c'est-à-dire babeteli nga baintro na nga. Merci beaucoup na Villa Nova pour m'assister et puis baoreproduire banzembo oyo tosali na poto. Ah, babeta yango très bien, donc na sûr que ekohandicaper nga ata moke te. Ngai eza problème soki bayembaki banzembo na album na ngai ke balongoi, bavoix na bango eza na album na nga, na album na nga bayembe na bango te, donc eza ata problème moke te. Na album ya groupe nde bahandicaper biso demi, mpo il faut to retravailler lisusu mpo tobimisa yango, mais mwa retard ya moke. Villa Nova eza toujours, donc toko tia banzembo mosusu, tokosouhaiter bango mpe babonne chance esika bali basala carrière yango bien. Voilà, babonne chance. Est ce que tokoyeba eloko nini eza na cause ya badépart ya bamusicien ebele boye balongwe na mbala moko? Wana bango moto bayebi. Départ eza bango basali yango, biso tosali yango te, biso toconsommer kaka départ, mais batikali kaka famille na biso, tokabwani na mosala. Je pense que l'exemple est là, Bina Filet, je vis Thierry Migler dernièrement à la télévision, ils font ce qu'ils ont à faire, la vie continue. Et puis les départs, pour nous, moto moko te na longwa te, ate bato to balongwa longwa longwa, yo longwa chez bino, longwa, donc kaka longwa longwa longwa, eza normal. Nga mpe na fruit ya kolongwa mpa na biso, mais moi nalongwe mpa na biso, mais nasala honneur ya mère na biso nde Maniki alobi tout à l'heure. Moi j'estime que bana oyo baolongwa, balongwaki mpa bango, so baosala honneur, eza honneur na biso, so baosala soni, toboya bango te évidemment, mais bon, eza quand même déplorable pour l'image na biso. Tomonaka na monde musical, soki baartiste balongwe, bapesaka quand même baraison oyo balongweli, ecréa mo bapolémique. Eloko nini ekomisa bamusicien oyo bauti na Villa Nova, eloko nini etia monoko na bango kilo, tozoka bazopesa baraison oyo balongweli te? Mais kaka koexpliquer biso nanu yo moko, maître. Ah, baloba raison balongoli te. Ngai ayokaki moko alobi bagrand frère na biso baotya bango mal à l'aise, baya na ngai bona bango te, balobaki bafondele bango wana, nayoka ebongo ya Christian nani. Non, en fait baraison balongoli bango bayebi, mais ngai oyo naoyeba eza kaka ke ils se sont capables oyo Migler personnellement atindi nga audio voice, nayebi nango, non, na oyo tosololakisi nga nango, nayebi déjà, naomimona capable nakosala carrière nanga solo. Je pense que c'est ça. Et puis Bina File pareil, namonaki na interview azoloba ke alingi asala siko musique na solo. Je pense que c'est ça. Après bazangaka kaka te, ce qui veut noyer son chien l'accuse de rage. Bamusicien so bakomi na mposa alonga, bakoma oloba makambo ebele ebele na mbala moko. Je sais parce que je fais partie des musiciens qui ont quitté mon groupe, nao faire partie ya bato balongwaki bagroupe na bango, nayebi ndenge eyalaka, mais nakosouhaite bango kaka ba bonne chance, bonne carrière, bayebaka tokabani na mosala, mais toza kaka bandeko, voilà. Kotia dejà frère na yo moko siège ya mouvement, est ce que ozomona te ba problème ya ba départ e continuer kaka? Départ esila jamais, mais nga seulement na oboya secrétaire leki na nga te so aza compétent pona tata na exemple ba musicien balongwaka parce que leki na nga olongwa te, c'est-à-dire et puis leki na nga pa kolongwa un jour namona aya na leki bake na parquet baosamba, mais ya na leki, moi je pense que soki au moment leki na nga azalaka correct na nga, tokozala na biso vie mobimba. Au moment où musicien na nga azalaka correct na nga, pour preuve bamusicien balongwe, mais oyo mpe bamusicien na nga kaka ya longwe te, ya longwe te, ya longwe te, ya longwe te, acoustique ya longwe te, bebe butu alongwe te. Balobaka mpe ke bebe butu alongwe, balobaka mpe acoustique alongwe, et puis ntango baloba musicien yango balongwe, baokanisa bamusicien mpenza neti bobeta no pardon, bobeta no zikida pardon, moto abwaka te bango babeta. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Orchestration ezali ensemble oyo moto moko akokende mibale, ce n'est pas grave. Équipe ezalaka constitué na bato nyonso, mona moto azo apporte moko moko na ye. Biso tokotika mosala te mpo mibale balongwe, non. Ata balongwe wet neuf, bakobeta jamais boye. Oyo eza Villa Nova, eza logo yango, et puis logo eza boye na nga moko na boye, eza ensemble oyo bocréer Fabregas mosusu te, ata balongwe bango boye nyonso. En tout cas, que son âme repose en paix, Ken Piana, je me suis rappelé, Tokenda tourné en Floride, on avait beaucoup. Esalaka ntango toke tourné, baredi basala so ndeni ve bokulu aloba omoni bailo kanto Viva la Musica eza nano ngai so nazwi kaka molangi na fourchette na bandi obeta na obeta bato baobina, donc ata boke bino tout na otikala mon père so mpo banda obenga biso ba mon père so bachance eloko pamba, bachance eloko pamba eza bongo te. Tobi bongo eza vie ndenge kaka olobi. En tout cas, Ken Piana, tu es mon boss, mais avec tout le respect que je vous dois, question ya okima Fabrigas, on parle de Fabrigas de mauvais garçon. Quand so moto aza koexprime yo nde na cité, omona mpena que tu es vraiment plus que même un vampire. C'est ce que je comprends pas. Mais soki nga sikoyo, ce qui est bizarre, tu fais toujours des choses bien, mais moto yango asala makambo malamu, batraitake de démon. Stratégie no eza nini au fait? Le malheur attend souvent le juste. L'Éternel en délivre. Voilà, l'Éternel en délivre toujours et bien, très bien. C'est-à-dire, et puis, ce qui est vrai, c'est que le vrai reconnaisse le vrai. Bato malamu bayebaka lui là, c'est un bon type. Moi, je suis pas bon po bato bamonanga bon, non. Naza bien mpo na Nzambe. Moni maniki musique tobeta eza yango makambo mosala toponi osala mokili. Mais après tout ça, il y a l'éternité. Lobi ekozala. Nzambe aomona biso, Nzambe tout obatama Nzambe wapi. Moi, je fais pas du mal aux autres pour Dieu. Manike, t'inquiète pas que bato baleka na batélévision wana balobaka ntango mosusu n'importe quoi, soto bande eyi parce que yobi nde ezalaka 100 $ par chaque jour. Nandimi te ke so toengage mpena baplainte banini nde pene yalaka bato mosusu mpe bakoko tenir, mais osala yango te mpona bolingo oza nango envers l'autre. Omona kotia moto na esika mpasi, c'est pas bien. Mais eza te tozangi bamoyen to tozangi relation, mais relation yango nde oza nango, osala yango nini, tosala yango na ndenge ya bien. Moi, je pense que pour les gens qui, les gens oyo bamona nga bongo, eza bango te ya faute na bango te. Les gens ont brandi Fabregas comme ça. Ils m'ont vendu comme ça. Mais ce sont les mêmes gens qui t'ont vendu comme ça. Il y a une d'elles, lelo, azo poste kaka yo. Toloba nini? Mpo nga déjà nasi nalobaki na F victime, ye ata aposte ndenge nini, tant que nga naza wana, nakoboma ye. Amiyebi ye mo. Nga abengaki mabolin, nabengaki nyama mabe, nyama ekila kutu te, nyama mabe. Na minute oyo, elle t'a insulté, elle t'a fait de n'importe quoi, mais na page na ye azoposte yo. Ezosala sikoyo ndenge nini? Tu te sens humilié ou tu te sens élevé? Je me sens même pas élevé, ce n'est pas elle de m'élever, c'est Dieu qui élève tout le monde. Sauf que Parce que moi, ça m'énerve quand elle te poste comme ça. Moi, ça m'énerve, ça me froisse. Le problème, c'est que Si quelqu'un peut l'arrêter dans l'orchestre, faut arrêter, parce que moi, ça me froisse. Le problème, c'est que ça reste notre sœur. Moi, j'ai certainement des gens aussi qui j'ai foncé aussi, qui m'ont aussi pardonné. La vie, ça a été toujours comme ça. Bato mosusu, au-delà ya ye, eya mpe na bato mosusu bafinga mpe biso. Au-delà ya ye, eya mpe na bato mosusu bafinga nga mpe, oyo nga mpe nafinga. Tozalaka na mosala na ye asalaka. Elle est pas la première. On va dire ça comme ça. C'est-à-dire, je pense pas que tokoboya bandeko mpona makambo oyo basalaka ou to basalaki. Moi, je pense que tozwa nde ntango conscientiser population, bato bazonga na babonnes mœurs, bato batosaka bato, respect faut ezonga. Toza na biso famille. Moi, je pense que tosangana nde te mpo tosala buzoba, non, ça, on peut pas adhérer. Mais si quelqu'un, il veut se convertir, mateya eyeka mpona bato ya mabe mpe eyeka mpona bato ya malamu te. Toboya bato te, manike totala plus, tomona makambo dans les bonnes choses. Moi, évidemment, personnellement, j'arrêterai pas de le dire. Et neti Karine, nakabwangi na ye mpona makambo ya bainsulte, kofingaka bato, koloba n'importe quoi sur le nom de gens. C'est toujours ce que j'ai déploré en elle. Et ça nga na oyo konka nde ozoba nanga boye: ah, elle a dit ça, elle a dit ça, ça. Naza moto na mesani bafinganga à combien kokumisa nga esanga plaisir. C'est-à-dire, nayebi dayaka injure ezali monde na nga, mokili na nga, mais na oboya mutu jamais, na oboya ndeko jamais. Naza na posa bato bazala uni mu mpe bato babenda bakoni esika. Mais c'est en tout cas, Prince, tu es bizarre. Voilà. Manike, Manike, omona yo mpe wana bato bafingaka, olimbisa bango, baza ti. Omona ke nga mpe Fabrice na bato oyo na déranger bango mpe balimbisa mpe nga. C'est-à-dire, la vie, c'est comme ça. La vie eza étage. Omoni sœur na yo moko, Grâce Temo, la dona, c'est-à-dire lelo mpo na nga azali petite sœur moko nayeba ekuteke toka bandeko. Donc aza cousine na nga, Grâce. Mais Grâce aza ozala na Karine. Ntango Karine asala biloko wana, basala yango na Grâce. Soki sikoyo nalobaka ke Grâce, ntango ayo omona ke makambo wana eza insensé, elle m'a appelé, m'a dit: «Grand frère, en tout cas, pardonne-moi pour tout ce qui s'est passé, je vais te voir en face.» Grâce, elle est venue vers moi, tokóma na ye boye. Donc ntango kokóma na ngai na ye bongo, nde mère na biso jour moko akuta ngai na ye nanga oyo aza cousine na, aza mwana ya mama Yogo. Yo mpo ndeko na mama Yogo, mpona abi nanga oyo aza mwana ya mama Yogo. Parce que oyebisa nga, soki nga nayebaki nayi na sens ya kopardonner bato te, mais na Grâce toyokanaka te. Et puis un jour, concert na bino, Fifi, namonaki musicien moko aza kobeta mpa nanga, Ibrator, akenda kobeta concert ya papa, abetaki concert, papa Chéri ayaki na concert na ye. Fifi automatiquement aleki na télévision: «D'ailleurs, JB asoli mabe.» Oh, c'est quoi ça? Ça m'a pas plu. C'est-à-dire, ndenge nini ozodasa komoloba na papa Chéri bongo? Il a pas mon âge, il a pas ton âge. Moi, j'aime pas ça, c'est ce que j'aime pas. Mais po nga nakoki koloba na Fifi bango bongo na télévision te. J'avais peut-être pas le temps, j'étais dans mes studios, j'étais dans ma musique. Moi, je suis à fond dans la musique. Mais moto ayaki kosauve nga na likambo wana, amona ke eza nga te na tindi Fifi aloba bongo na papa Chéri, Grâce. Parce que so nalimbisaka Grâce te. Grâce aleki na télévision, natala interview na nasi yo, faut yeba yo na moto ya internet, alobi: «Botika kokotisa Fabregas na makambo oyo. Fabregas aza musicien na biso. Oyo ye asali na musique, oyo papa Chéri asali, ye na asali yango te. Oyo mpe ye asali, papa Chéri asali yango te. Bango baba vie, bango baba baleki mpo makambo oyo eza na équilibre. Faut baya bazala, faut mpe baleki bazala. Botika biso bato tozala na bamusicien, totika kokotisa bango na bapolémique oyo ekoservir bango na eloko te.» Ntango Grâce alobi bongo, mo mpenaka mokili evandi calme, koma comprendre ke Fabregas te moto atindaki. C'est-à-dire, banga kanisa Fabregas asalaki bango si boye. C'est-à-dire, omonake moto nyonso oza important. Grâce, elle m'a sauvé une carrière, toute une carrière. Soki natalaki kaka Grâce azalaki, baza kozala na Karine, ekenda kolimbisa te, mais peut-être lelo tokóma na ye boye te. C'est-à-dire, moi, je pense qu'il faut voir les choses autrement. Naza na posa te tozala tozonga na ye nde tozalaki ou quoi que ce soit. Non, nga naosala musique na ngai, osala mosala na ye akosala, mais moi, ça me dérange pas que moto a changer dans le bon, parce que eza objectif album okoma nango cible mise à jour. Bato faut basala ba mise à jour na bacervelle na bango, bazonga mpenza na nzela ya solo. Eza bien mpona biso nyonso, eza bonheur mpona. Nandimi te so bayebisi yo ke Karine adaye, yo oyoka esengo, nandimi te. Voilà, c'est-à-dire toa bacongolais, toa bafrère, tozala unis, tolongola mama mabe, tobongisa biso tout. Wana badéfaut, towana baqualité, je pense que tosala yango bon. En tout cas, vraiment, vous m'avez vraiment donné une très bonne conseil. Oh, nazara nazara rancunière. Merci vraiment. Merci. Voilà, to continuer na biso. Que tu dis aux gens que tu es rancunière. Moi, je sais que tu n'es pas rancunière. Rancunière aloba yango te. Namonako, namonaki interview mosaka na Gloria Olangi. Moi, je suis, hein. C'est-à-dire Gloria aye abi oyesi mpona nini ofingaki ngai, pesa nano mabonza, sala nano boye, osala yango na motema no te, osala yango mpo lakisi kaka asalaki mabe. Je n'ai pas rancunière. On est les enfants de Dieu, on a des enfants à élever. Bato mosusu okondamne ye, vous avez pas la même trempe de voir les choses. Peut-être elle a pas des enfants, elle voit pas des choses comme toi. Nga na sens na sentiment ya kiparent, c'est-à-dire kosala moto mabe tout de suite na mwana neti aza mwana na mwana roi Jésus nde basali bongo. Et avant que j'aille les enfants, j'avais pas peut-être le même aperçu de voir les choses, j'avais pas peut-être la même manière de voir les choses. Ngai mpe nasalaki vidéo dernièrement na bi pardon na ve na biso King na ngai kuna, yeba te soki nasalaki ye nini, soki nasalaki na excuse kaka so amoni ke balangage mosusu ederapaka, alimbisa. Mais nga basenga mpe pardon te, naza mpe na mposa basenga pardon te, nakaka na mposa bato batambola na bon chemin. Soki ngai ntango mosusu na nzela na nga nde peut-être Karine aotika makambo mosusu asala ndeni, toyeba soki eza nga moto nayaki nde na internet nde balobaka. C'est-à-dire, il se peut que mpo na nga akozwa mpe audace ya koloba ntango mosusu pardon na bato mosusu, malgré baozela yango te. Je pense que bato faut ba tokota na makambo ya bien, to bafouer tout ce qui est les bêtises et ça bien. Fabregas, bato ebele balobaka musique eza likambo, eza monde ya tembe. Lelo tomoni c'est comme ça, ochange balangage ya Valdi Tambo, ochange balangage, okomi koenseigner bato, okomi kosenga baréconciliation. Eza déjà idée ya bien, nga vraiment nazo appuyer yo côté wana. Est ce que ozomona te ke peut-être ekoyelo baproblème na bamusicien mosusu oyo peut-être mpo na bango mpe ekozala te na musique? Eloko okenda parquet chaque jour kosamba mpona makambo ya ntina te. Soki bakangi yo mpo olingi odefendre moto, bangi baboma. C'est-à-dire oza tellement l'aise, oyebi ke bakangi nga na justice ya l'État, mais na pa Nzambe na juste. C'est-à-dire moto akomona yango ndenge amoni ou to asepeli te, mais nga naosala yango mpona bonne cause et puis au final il finira par comprendre un jour. De toute façon, Ken oyebi musique yango, musique eza makambo ya tembe na yaki impolitesse na kivoyu. Nani alobaki yango? Ezalaka ndenge wana te. Moto akoloba mpe makambo ayebi te, bayebisi eloba boye. Ebele ya bamaster na bandeko omona baoloba na batelevizio, eza bautilize bango mpo bato bayebi. Moto moko autilize eleka boye, efinga bato, lui-même au fond de lui peut-être aza moto mabe te. Bato mosusu bautilize musique ekendaka boye, mais musique yango, Wenge ekendaka bongo. Wenge yango, chef nango banani? Ba JB Mpiana, papa chéri ye moko. Komona yango, slogan batika biso ya Wenge ezali bon chic, bon genre. Oyo ya biso ya Wenge ekoma kanai, euti wapi? Werrason ye moko, Nzambe akanai. Depuis bato banda kofinga le roi de la forêt, bamusicien mosusu namona bafinga Wera, azoba mpe ayokanisa aza na relation. Okanisi relation Wera aza na mboko so abi akotoma numéro, donc relation na wana esala. Tomonaki exemple pa Pacho, ekomaki ba au secours. Voilà, Ken Piana. Donc omona ke un moment, si tu deviens trop puissant, t'as pas envie de prouver la puissance aux autres. Tu as peut-être okomona mpo tosala la puissance na wana mpona évolution ya baninga mosusu. Moi, je pense que to bannir makambo ya buzoba. Bao bamona yango bizarre, baza na droit na bango. Nga nazobenga bato, je fais appel à l'unité et à l'union dans la musique congolaise. Je suis pas le premier à le faire, ça a été fait dans le maïcha na truc, mais voilà, ça n'a pas peut-être tenu. Moi, j'essaye d'emboîter le pas. Nayokaka bamusicien bele ebele badeplora likambo moko. Omona musicien moko ta oyokana te, nga faut toyokana te. Bah, vrais musiciens, je parle de musiciens vraiment qui ont une renommée voilà, dans le pays. On va parler de notre grand frère, les Kofi Olomide. Même Kofi, les gens ils disent que non, voilà, c'est un rancunier. Mais dans la interview, on va musicien moko te totikele munduki boma nga akoboma. C'est-à-dire ngelakisa biso nyonso toza na posa ya paix na unité. Nakendaka concert mwa naza bainvité ngai. Nakenda concert ya naza, namoni MHD, K Black, Hiro kuta longwa na boma ya musique. Namoni Hiro Lecoq, namoni Alonzo, namoni Dadju, namoni VG Drum, namoni bango nyonso na concert moko yango 20 euros. O imagine siko mama sana bana ba 2 millions d'abonnés na page na bango, siko Zénith ata mosusu 7000 places ou 5000 places. C'est-à-dire bango nyonso bapostaki Bercy, pardon, Olympia ata mosusu 3000 4000 places. Bango tout na ba 200 millions d'abonnés na bango bapostaki kaka concert ya nani, ya Naza. Donc eza impossible. Yango tomona atie aposte concert, 3 minutes après il y a plus de place. On va faire la vente en téléchargement en ligne. Aposte na obeta na Olympia le 8, le 10 il y a mois passé. Donc un mois après obeta, posté le 3 minutes, il y a plus de place. Tokanisa neti baokosa, neti baosomba bavues, neti. Non, c'est la machine qui est derrière. C'est-à-dire so bato bana 2 millions d'abonnés, 2 millions d'abonnés, 2 millions d'abonnés, 2 millions, 2 millions, baposte ke concert eza ya Nazam Hotel, billets en ligne na 3 minutes, c'est fort. Mpona bato bana 2 millions, 2 millions, 2 millions, ba 10 po atondisa place à 4000 places na 3 minutes, c'est normal, c'est évident. C'est-à-dire nous, on abuse na musique na biso. Or biso sikoyo tosala le contraire. So nga na obeta par exemple dans Olympia, ole baninga mosusu, bamusicien mosusu basala effort ke baposte to etonda ou quoi que ce soit, bango baosala nde ke etonda te. C'est-à-dire jour wana bakomo s'organiser ke nani opa beta ata na Élysée Montmartre mpo ekabolaka bato. C'est pas normal, il faut tosala bamise à jour. Imaginons nde na biso album ebanda na Wenge. Bon, nga nayebi te, nga azalaki mwana moke. Bawenge mpe baloba baza na kote bazwaki yango, po Wenge idole na bango eza Vekes, Vekes Papa Wemba. Papa Wemba eza omona pene ezaka eza échelon, parce que biso bato toye sika, tosalaka effort. Oyo ya bien tokutaki, tobakisi, oyo ya mabe tolongoli. Oyebi, na biso album na nga oyo namoni grand frère na biso King Mobutu Hazle Hegle, bon séjour en Amérique esika ali, aposte oyo abi nzembo na aponi eza Réunion na Mumpe. Na Mumpe wana nde kote nabwaki bato tu. C'est-à-dire atali te ke na kati wana jo moto oyokana ne te, aza bayembi mpe nzembo ne te, tozo se comprendre. Ya poste nanu nzembo na réseau na ye. Or na kati ya nzembo wana bato mpe bayokanaka ne te, nde toyebi na Congo baza te. Mais ye atali mama wana te, aposte na Mumpe. Ye aza na banombre abone nde balandaka esiko. Imagine soki bato tu, bamusicien presque nyonso ya Congo baposte album na ngai, donc nateki mbamo 1 million de disques vendus, moyen bodouter te ke nazwa disque d'or ya lokuta to ya solo. C'est-à-dire tozokanga musique na biso kaka biso moko. Moi, je pense que tomona musique na ndenge mosusu, tomona yango business, tomona yango ata na chronique musicale. Oyebi Ken Piana kaka nde ata mosusu mwa badifférence, baindifférence ya entre temps mosusu. Ngai boye akende alobaki boye, azongisi boye, mais babone na yo bana mposa bamona mpe Villa Nova. Bafanatique ba Villa Nova wana mposa Ken aloba ba Villa Nova, mais Ken mo aloba eza te. Tozokanga misala biso moko. Omonaka interview oyo bato bakopartage, bato bako toza bandeko à la base. Soki yo oza na plus d'abonné, bato bakokotisa lar. So nga batali nga mpa na yo, bakoteli yo lar, nga mpe promouvoir business na nga, bamoni ke papa amisi projet ya sika. On a besoin de plus petit que ce soit. C'est à dire olingi oloba te lokola nalekaka na ba RFI ou to nalekaka na ba France 24 ou to nalekaka na ba oyo elongwe média. Je pense que faut tozala uni, respect ona nango na média wana kuna, nazala mpe na awa awa. Et puis bino mpe pareil, bozongisela biso mwa respect wana, ezala elo mwa bien. Voilà, Fabregas, bobetele maboko. Mais ali ozomemela baémission mikolo, c'est comme si okomi osilisa bato baquestion, mpo chroniqueur na chroniqueuse tout ayaka na esprit ne nanyata jo polémique mpo toprogresse bien. Oyebi ke mu mpe komi ko église oske est kotatola po Ken pena ala nzamba polémique siko abikolama. C'est-à-dire non, en fait. On parle de l'album, s'il vous plaît. L'album Cible, mise à jour. En tout cas, Cible, mise en jour. Nayoki elilingi ya pamba édifie ngai makasi. Nzembo mpe nakangi elilingi ya pamba parce que moto atosa otango oyebi, des fois dans la vie on sent vraiment que osali likambo, otikali vide en toi. Idée nini esalaki yo boyemba elilingi ya pamba? Mpo tosesantaka mpenza vide, osanti mpaka ah, Nzambe, nakomi vide boye. Ken mpe azobenda kuna de joni fo ya osala mosala, ozosesanti nakomi vraiment donc elilingi ya pamba. Donc ozomona donc na internet la reine, donc osanti mpe nakomi elilingi ya idée nini esalaki yo osala? Eza naa na bandeko ya basi, naa na bamaster, namonaka nde mambo ya love ememaka omwa mpena moto moko prêtre me ememi ye, mwa moto moko ser moko aza mpena danger, bato bamoi danger, mais love ememi ye, etikaka bato mopepe. C'est-à-dire mwa otikali ko. Omoni, elilingi ya pamba ezaka mpena love te. Oyembi mambo elilingi ya pamba ya mambo ebele. So mpenza tobi todéveloppe yango vraiment charnellement et spirituellement, c'est vraiment. Eza vraiment conseil, eza vraiment chanson vraiment édifié. Parce que okoki ko to keloko. Mon Paul, mon Paul. Sani mwana immortalisé grand prêtre Bokul na ndenge na nga sikoyo. Mon Paul. Yeah. Papa Wemba, Fabra Collier. Cerveau nanga ekomi otambola on dirait ya mwana oyo akendeki kofutela asali bambula ebele quarantine nyonso esili azongi a zero alingi azanga epa babotine baparane epe nyonso bakufa bongo zwa kolela ne epesi monde entier mawa beti yango ye moto ambaongwa asombaka jamais mabele epol patonga ndako na makolo moko ndako etongamaka nango bindu avec leta mosambali ndenge moko mpe bolingo pesengaka mwa temps. Hey. Mangokoto bayaya. Okay. Ni ya mwasi ya popi ezalaka kasi ya mobali namona nano te ata basali mwana popi aya yo komona nzoto ne kaka na forma bamo bamindele baeshua nga mpe na eshue Bolingo ya kwa bindu musambali. Nasali bozoba esala bebe esika azonguluma esika azolia mabele nasali bozoba esala bandoki moto asungaka famiye wana abomi ye na butu e. Nasali bozoba esala arbitre esika azosufle esika azobwaka soyi Ni ya mwasi ya popi ezala kaka sio ya mobali namona nano te ata basali mwana popi ya mobali okomona nzoto ne kaka bamindele ba Yeshua o nalela mama ye nalela mama ye nalela villa nova na ngai nalela villa star na ngai nalela villa star villa mbongo villa nyonso ye nalela villa mapangu ye na ya mwasi apopi ezalaka kasi ya mobali namona nano te ata basali mwana pota ya yo komona nzoto ne kaka na forma babomi. Alors merci. Boyoki nzembo balobi tolamusaka bawei. Fabregas Maestro ozalaka na meilleure danseuse eh, na kati ya groupe oyo aza ndeko na biso mwana soda po biso bana ba soda to se soutenaka. En tout cas tozalaka na solidarité na préfère otikeli ata mwa espace ata ya moke Po wana mwana parle biso batu tokola na ba camp militaire vraiment hier na mona ke. En fait, Merci. Ah, ok. On peut, est-ce qu'on peut l'applaudir, s'il vous plaît? Elle danse. Asepelisa kobina donc tu sens elle danse, elle fait son travail avec amour. Omoni navandi na moto 18 ans na moto alingaka musique et puis ayebaki musique ye so ozoyemba mabe na podium omona otalo lisu mabe omona pa kati abi velongola ya Eya Mado, tala merveille, maravilha o na biso. Eya Mado, tala merveille, tala bakwisa Mado, tala mopin, na Mado lele, eh, lele bayaya ba eya Mado, nyonso ya ye. Esabalo. Esobolo, soba, sobolo. Esobolo, soba. Nalobi prostate eza maladie oyo eza na makambo ebele, mais na 2 minutes oyo nakoloba kaka bapoint essentiel. Tolobi prostate ezali maladie oyo ezwaka bapapa. Balobaka ete prostate eutaka beaucoup plus mpona bapapa oyo basalaka rapport sexuel mingi, mais eza bongo te. Prostate eza maladie oyo eza kozwa bato de 40 ans na komata, oyo bakokoma na difficulté ya kosuba. C'est-à-dire papa soki amoni déjà oza kosuba, masuba eza kobima na vitesse te, oza kosuba, masuba eza kobima na de nzela, oza kosuba, posa ya kosuba eza lisusu te, eza osila te, mais masuba mpe ezobima te, yeba que non, papa, ozodévelopper déjà prostate. Prostate wana ememaka mpe faiblesse sexuelle. Donc mpo na nini? Ekomi na inflammation na niveau ya prostatite. Donc okomi na maladie prostatite na niveau ya prostate wana, oyeba que non, oza déjà na kati ya prostate wana. Prostate wana, traitement na yango ezalaka kaka opération, opération. Mais na cabinet docteur Hakim, toza na traitement sans opération ya prostate. Quel que soit oza kosuba, masuba eza kokende su na vitesse te, ata 1 mètre ekomaka lisusu te, oza kosuba, posa ya kosuba ezosila te, yeba, yaka na lombangu na cabinet docteur Hakim Jebi José, ou bien obengi biso na +243 84 06 55 760, ou bien os'abonner directement na YouTube ya docteur Hakim officiel. Wana okozwa traitement ya prostate. Donc tolobi prostate wana ememaka faiblesse sexuelle, prostate wana ebomaka, prostate wana ezali maladie moko mabe oyo eza kobika na produit naturel na cabinet docteur Hakim Chebi José. Hey. Toke. Est-ce que olingaka miziki ya mboka na yo? Kasi boma moto, benda nkoni soki olingaka miziki ya mboka na yo. Toke. Eh. Eh. Allez, salango bien. 3 jours. Abela. Nalobi eh. Mara. Eh, yo. Toke. Mara. Mara nyonso. Mara star nalingaka ye na ntina. Ok. Benseye Mara. Toke. Joel lemba lemba lemba. Danse aza longwa boya koma ndenge nini? Toke mama lemba na yo Mara pi pipu. Yoka yoka. Oye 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 oye. Eh, abotama na ka mwana soda, papa alataka chapeau na basapato ya minene. Abotama na ka mwana soda, papa alataka chapeau na basapato ya minene. Eh, alemakeleba amakeleba. Voilà, maboko mpo na ye. Merci beaucoup. Wana eza koencourager bandeko na biso oyo bofandaka na bacamp militaire. Boyebaka que biso mpe bana basoda tosalaka mpe makambo ya danger, mpo Papa Wemba mwana soda, boyebi balela ye monde entier. Ken Mpiana mwana soda, Zakari Bababaswe mwana soda, meilleure danseuse na biso ya RDC, Marakation, oyo azalaka na BCBG, ye tokola na ye mpena na kati ya camp, vraiment mwana soda. Lelo mpe danseuse mosusu, meilleure danseuse ya minute oyo ya Congo yeyo. En tout cas bobetele su maboko mwa makasi makasi makasi. En tout cas biso bana basoda, misu mpe eleki makasi. En tout cas misu eleki. Tabisi tabisi ndeko kwea le tabisi. Merci beaucoup bana basoda. Vraiment, c'est la meilleure danseuse de ces moments dans ces pays. Oyo aleke na obina. Tokotia Stade des Martyrs. Linzanza ma nzunga ma famille aya babina. Bibi Mara. Toke. Eh. Toke. Allez, salango bien. Voilà, merci beaucoup. Alors, sœur Pauline Lumumba. Prince Yahweh Limiste ya Versace, en tout cas bomoni bino moko. Voilà. En tout cas, na ngai tuna ndenge asalaka mosala boye. Aza chef te na ba danseuse. Faut aza chef te na ba danseuse. Vraiment, tu le mérites. Félicitations à toi. Mbala liboso namona yo déjà, ntango navandi yo na bi, je t'aime beaucoup parce que tu danses très bien. Naomona parce que ba danseuse ya boye babimaka na quartier la te. Baboye bafifi aobina nde Fifi Busa banda obina. Ape pembe lokola Fifi, ape kitoko lokola Fifi. En tout cas, Nabimiselo bato babosana na ye, oyoka nkele. Donc oyo eza na usine, bana mabe, novelas, novelas, mbayo mbayo, toke pesa bibi, ale mbayo, biloko ya novelas. Eh, osesila te mbayo, toke ale. Mbayo, eh, biloko ya novelas. Novelas, osesila te. Elliot ya biso bango yoyo. Mbappé, la beauté, la belle grande sœur Mbappé Kibranvri ye kaka boye Kibranvri Kidi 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 Wimi yoka nkoba Balenciaga Balenciaga, la nouvelle marque. Ok, yo yo nkoba abima na kokoso bibi abima na kokoso Siaga beta kao debout bibi bigidi. Bada, bada. Brenda. Mama na ngai ye. Allez, par ailleurs. Oye. Oye, oye, oye. Voilà, merci. Merci beaucoup. Merci. Alors, tokomi na biso na suka, nayebi ke bandeko ebele bolandi biso, bandeko ebele mpe baza bazela batourne. Alors, président. Bavie Luison Mbata bazolanda yo. Dernier message, toyoki bosala featuring moko na ba Robino na ba Gaz Mawete, mais kaka expliquer biso masolo yango eza comment? En fait, masolo yango nga nayebi mpenza rien. Namonaki kaka grand frère alobaki na mission ya Papi Mboma, je pense. Mais moi je suis partant, moi je suis pour l'évolution, pour l'avancement musique. Je pense que featuring ezala mpona koapporter en plus na musique ya Congo. Baartiste olobi wana, que ce soit Robinho, Gaz Mawete na ye moko le King, c'est des gens qui ont les gens qui sont derrière eux. Bana bafanatique tellement ebele, moto na moto apporte ata deux fanatiques na ye, trois, surtout osali nzembo biso nyonso bongo. Je pense que ça ne pouvait qu'être dans le bon. Moi je suis partant, je suis ouvert pour la bonne musique, pour l'évolution de la musique congolaise, je suis prêt. Est-ce que ozozwa te ya kosolola na ba grand frère na ba WhatsApp, toyebi ke? Bien sûr que oui, bien sûr que certainement oui. Et na King tokozala na ba WhatsApp, Papa Chéri tokozala na ye, mpe nanga Ferre Gola, le Padre, Papa Chéri, et biso les rois de la forêt. Donc on est dans le bon. Tomonaki geste symbolique moko okenda otikele CD. Ça, c'est tout à fait normal, c'est des rituels. Nakenda otiki depuis album nanga liboso Poison Antidote, nakenda otiki le décédé na samba. Tout autant na samba babi nanga via zata nanga, il faut na palin, sinon te comme monotonie. Yaka na palin to bénir, on a mère ensemble. Mais là, vraiment, je remercie d'abord pour nous avoir ici. Je vous remercie pour nous donner vraiment le temps parce que vous êtes tellement occupés. Au PCP, vraiment temps. Merci à toi, maestro Fabo. En tout cas, merci beaucoup. Goreti Louvois et Zobeline Diakese. C'est moi qui vous remercie. En mais tout moi, cas, je vous appelle demain, c'est vendredi. Demain, j'aimerais que vous passiez à la maison. Merci. On essaie de faire un truc ensemble à la maison demain vendredi avant que je vienne à la répétition. Merci. Je vous invite occasionnellement demain à la maison. C'est oui, c'est une invitation que je. Ok, merci beaucoup. En tout cas, il y a R9 l'imbattable, le manager qui est là. Il y a Crisco le voix du 32 ans de pouvoir, 32 ans de Mais je reste à l'équipe dictature. de- Eh, balobi Jires Malele, aza côté kuna, balobi Goretti Louvezo madame, hein, Belinda Diakese, Nadège Matumona, Fabo, merci beaucoup. Nga vraiment na osepela osala toujours musique no en bien. Lelo mpenza te nangi nakóma nde wana na osepela mwana. Donc mwana, un mot mpona mwana, esala bien mpo bato nyonso balobaka manike oke kuna otuni makambo ya mwana te, yo olingaka mwana avance te. Ken Mpiana na kama atuni makambo ya mwana toka Ken Mpiana abwakeli oba. Voilà, tokomi na so na suka wana, mwana bino maestro. J'aimerais bien savoir où il est, qu'est-ce qu'il fait maintenant, personnellement. Aza na Je sais. opus na ye na YouTube. Abimisi des chansons moko na Laisse-moi t'aimer na nalela yo, eza wana nalela yo, clip elingi ebima. Prince, où tu es, quand tu prends un peu le temps, tu passes, on va voir ce qu'on peut faire, si on peut soutenir, on peut mettre un petit budget derrière, histoire de soutenir le projet. Vraiment, merci beaucoup. Maestro, tosukisi na biso awa. Est ce que lobi soki bato bamoni Karine ya Kinshasa, peut-être bato bamoni Karine na répétition, est ce que koaccepte présence na ye? Mais moi, j'ai aucun problème avec Karine. Depuis, j'ai pas un problème avec lui. Je n'ai pas un problème. Je n'ai vraiment pas un problème. Que les gens arrêtent de croire, s'imaginer. Même pas par rapport à mon père. Omemela biso ye na internet, lelo azosala badéconnage, mwa conseil moko mpe kosala bien. Qu'il arrête de faire ça, qu'il revient dans les bonnes choses. Parce que le bienfait ne pourrait jamais. Maman, maman, soit ça, là, fout même pas aujourd'hui, même demain. Lelo omona ye na oloba nde na litoi boyoka te. R asalaka keno bamama bayoka mitema mpasi neti bamama Sideji Mampata. R olandaka baimage wana esalaka okoma. Mabe bakompasa yango kaka na malamu. C'est-à-dire so abandi sikoyo kosala ya malamu mpe kos'excuser. Déjà bandi kos'excuser ntango azoposte, banda bandaki koposte. Non, c'est la famille. Ok, maestro, est ce que oza na bato koremercier mpo to? Na remercier bato nyonso oyo balingaka Fabrigas na oyo balingi musique ya Congo ekende liboso. Bacontinue kosoutenir biso, bacontinue kosoutenir bamusicien nyonso ya Congo. Bolemba te kobeta se te, kote mabe ezali, bozozwa musicien na droiture. Et puis samedi, dimanche ya le 4 mai, le 4 août, pardon, toza na concert na Grand Baoba, na Baoba. Bato baya ebele, baya vivre ndula sika, Villa Nova for life, Villa likolo déjà, Villa Star. Baya ebele, bamona baspectacle moko inentendu. Napesi bino merci mingi nde boye. Tomoni double CD, toyeba te, toyebi te eza na combien de chansons? Eza 29 titres. Ah, eza 14, ah, eza 15, eza 14. Donc ya 29 titres todestina na bato balingaka musique ya Congo. Eza album mosusu eyaka rumba, que j'ai trois albums. J'ai un album comme ça, rumba, et puis il y a l'album du groupe Merci qui arrivera. Et puis au final, c'est mon album en français qui arrivera avec des collaborations. Mais pour l'instant, consommer cet album, cible mise à jour, c'est de la bonne mélodie. Voilà, alors maestro, bao mpe basombaka en ligne, bakobeta nini mpo? Eza déjà en téléchargement. Babetaka album Cible de Fabregas. Eza déjà disponible sur toutes les plateformes de téléchargement. On est depuis un moment, on a choisi l'attitude Mumpe. On vit comme au paradis. Nde toyoka gu biso mibale boye. Yoka gu te. Ah oui, faut tozalaka ensemble, faut banini. Eh. Napesa baremerciement na famille mobimba ya prophète Moïse na Londres. Mwana ne auti obima licencié, donc Jourdain Kabodi, donc licencié, donc bauti ovide baclasse. Donc na profite vraiment na remercier famille Kabodi mobimba oyo bozolanda biso vraiment na Londres mobimba, surtout prophète na biso Moïse. Donc félicitations ndenge mwana no liboso asilisi vraiment baclasse. Ozofaire développer biso mpe amour, parce que nga mpe lelo naboyi na nga mpe barankine na bato, mais waluki rancune na nga. Olinga te, nayesaki yango kuna te, esimba te na o te. Nga na omeka, omoni omeki, okoki te. Nayesaki yo de question intelligence. En tout cas, merci maestro, félicitations, merci à Gina PMF. Ken Pia nalobi abendi bakoni bato boyokana na Ken te, boyeba banda sikoyo ke boyokani. Donc abendi bankoni mumpe. Voilà, en tout cas. Ken ata boyokani lelo, Ken akochange lobi ntango ovandaka na TV, bana kini, bana Kongo, oyebi ke Fabregas abeti ndule moko wana kaka eye na koko na bango. En tout cas, esalinga plaisir à toi. Toyokana mpe na bato nde nalobaki. Jazz Kavulu azwaki te kokanga foto na avion te, mpo baninga bafandaka na avion boye 8 heures du temps. Ye azwaki ta mpena ya boye, mpo ye mo afanda boye 8 heures du temps te. Ye azwaki ta boye. En tout cas, tostope kaka polémique. Merci beaucoup, merci beaucoup. Tosoki wana. Alda.